Alo bandeko na ngai ya Ariette Kilumbu Shembo TV, bokota bomi abonne na Ariette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza wo baya mwasi, please bokota bomi abonne. Baya mobali, bokota bomi abonne pa ndeko na bino ya simple Ariette Kilumbu Shembo TV. Abonnez-vous massivement et gratuitement. Oyo eza matembele malgré tolakisi te ndenge tobandaki. Eza matembele moko fresh nabukaki na bilanga na ngai, nde nasokoli yango na kati yango mike mike, nazwi sikoyo natia yango na moto na mwa matungulu na mafuta ya mbila. Nalingaka mingi kolamba matembele na mafuta ya mbila na mungwa na matungulu kaka mpona oka elengi nango. Nalinga te kosangisa yango na bambisi bagu ebele wana koka elengi te na mwa mungwa eza na kati yango. Yaya, eza kaka publicité ya kokota komi abonne. Botala matembele vert, abonnez-vous ya boye, bomi abonne te aya. Soki bokoti na chaîne na nga, bokomona ndenge nalambaka matembele. Bamatembele ezali deja nde nasi na bandi, nalakisi ingrédient nyonso eza na kati, ndenge ya kobanda. Oyo eza kaka publicité, nde omoni nabandi kolamba nde natie abonnez-vous. Baya mwasi, tala ve yoka bilengi na fufu. See you, bye, bomi abonne.